Il paraîtrait que Papa Liputa style oyo azalaka nango wana ayiba yango epa Tata Mobeti. Okoki koloba nini par là? Non, wana eza na babwaka. C'est choquant. Soki ocréer eloko moko boye oyo eza ke bato lelo baolobela yango ke ozwa yango mpa motu moko boswat ke Papa Liputa style na ngai ya ventre na style na ngai ya boye na imito ba motu, non, impossible. Nana Efie asungaka bademini, Nana Efie esungaka kolemba te kotika, Nana Efie motema malamu e bosabone trop na bosabone trop e. Na planète Nana Efi. Bosabone trop e. Na planète Nana Efi. Bosabone trop e. Bonjour, bonsoir, et cela dépend de l'heure à laquelle bozotala biso. Vous vous êtes pas trompé, nous sommes bel et bien et vous êtes très bel et bien na kati ya chaîne na bino Planète Nana Efie, à qui je salue, place azali na Londres. En tout cas maman, tout ça c'est grâce à vous. Yango tozo bunda bunda kaka biso bana na yo pona kosala kaka eloko moko ya malonga esepelisa mokili mobimba. Émission ya lelo eza vraiment émission moko tellement spéciale parce que nayambi mutu moko oyo, donc ntango bokomona ye bokosepela makasi. En tout cas, c'est un artiste qualifié, c'est un artiste qui a de l'expérience et puis donc nayebi te tokoloba na nini. Il est beau, il parle bien, il joue bien, il chante même, il danse même. Donc tokoyamba ye ah tolobela ye. Donc quand je parle de cet artiste, on voit Papa Liputa oyo na minute oyo toko débattre à propos ya carrière na ye, ba plan na ye, ba projet na ye. Et pona kozwa bino tente, je profite pona ya ko passer bino ye bomo na ye et puis bosepela po ntango mpo alobaka mongongo na ye bokoyoka kaka. En tout cas Papa Liputa, mbote na yo. Ouais, mbote, mbote na monde entier, mbote na mokili mobimba. Ngai yo Papa Liputa Mpiana, l'homme du pan reggae fil baketo du famando, arme lourde vautour 555, arme place de Chaplin, charge balinga yango trop. Oh, artiste, bakombo nyonso wana kaka yo. Donc namoni on dirait koma stratégie moko boye ya biso bakinois, surtout baartiste na biso, omona bakombo molai. Donc wana vraiment ezo confirme yo to eza kaka yo moko mipesi? Ah non, wana ezo confirme nga. Omoni yango nde moto elakisa nga ki vrai ya ki Papa Liputa, yango moto elakisa yanga. Soki omoni natangi bakombo wana, sekisa nga parce que nga bazopirate nga trop, sadi koimite nga trop. Parce que oyo esukisa bango ezalaka so natangi kombo wana reggae bafil banquete olive mbandu nde elakisaka ngai vrai. Ah, sikoyo artiste Papa Liputa, ntango obandi déjà émission na chaleur boye, baimitaka yo trop. En tout cas neti nga, en ma conscience, nazoyeba vraiment te na nango aimitaka yo. Ma mpo nazalaka Papa Liputa, fale ezalaka nga. Omoni na vie, fo ozala mwa fier. So esali yo nde eza basala, fo obetaka bravo, fo kozwa mpe ntango osengaki merci parce que basala bien, basala yo na respiration ya boye, basala yo na oza motu ozo raisonner, basala yo oza motu oyo oza na sagesse, fo tosengaka Nzambe merci. Fo ozalaka mpe fier parce que bozala baqualité oyo en tout cas Nzambe asala nango bato trop te. Fo ozalaka ma fier quoi, c'est ça. En tout cas merci beaucoup, c'est une très bonne réponse. Sikoyo Papa Liputa, yebisa biso nano, Papa Liputa aza nani? Papa Liputa, c'était artiste comédien complet hein, parce que déjà on a style tout hein. Papa Liputa comédien, Papa Liputa danseur, Papa Liputa animateur, Papa Liputa tout hein. On se comprend. Toloba pe Papa Artiste Liputa complet. musicien, toloba pe Papa Liputa Mais musicien. toi tu es animateur, chanteur, c'est ça, donc Ah, animateur déjà là nous les man. Papa Liputa comédien, c'est-à-dire dans la catégorie dans tout. Et ça kaka boulot moto sala ngai na fonctionner bongo pona za Papa Liputa quoi. Naza moi genre nanga moko. Ok. C'est ça. Papa Liputa, tomonaki yo na Innoss'B na clip, en tout cas ezalaki vraiment merveilleux. Donc tokolobaki non otalami partout na monde. Yango ngai déjà personnellement naza ko na qualifier ko déjà lokola artiste moko international. Parce que omonanaka partout, même na donc à partir na bakaka ezaka à partir ya émission wana to clip wana na Innoss'B te, mais eza déjà avant. Nga nayebi yo déjà avant ti Innoss'B a s'intéresser na yo, eza parce que amonaki ba qualité na réputation na yo oyo ozalaki na yango. Sikoyo ntango olobi koza artiste complet, à part monde ya comédie, parce que eza place vraiment oyo obandaki mo bapremier pas hein, en ma connaissance. Sikoyo à part comédie, Papa Liputa art nini lisusu aexersaka oyo ye mosusu biso tokoki oyeba te, toya osutuka na nsima? À part comédie, mais déjà on a tangelo badomboki na ngai tout. Papa Liputa tono be animateur na sens que na studio, na studio Ok, déjà. Ok. Na biso piste na déjà kala mingi te, soki ma dimanche oyo ya lobi na ba plateforme et tout, bokozwa yango. Kaka dimanche alobi kaka. Dimanche oyo ya lobi. Oyo ezoyaka. Bazozwa déjà, bazozwa déjà. Muyaka yibi ntaba, muyaka yibi ntaba eza oyo déjà nazopesa wana mpona promotion, parce que eza na grande vitesse. Omoni comédie ayembi ye, parce que soki otali bagrand prêtre na biso, ba Ultimate déjà bayembaka déjà. En Soki effet, otali en ba effet. Otali bagrand prêtre na biso, basense fiston, bayemba kutu banzembo soka tindika tindika palapala didie. Oh, kinwani, c'est-à-dire eza na eloko ya sika te. Papa Liputa kaka nde yanga nde nameki kosoignir mo moke, kopesa banzela moko boye mpo naza rekemene, c'est ça. Ok, sikoyo Papa Liputa, mwa barumeur ezali moi nde déjà okoma déjà moto moko oza déjà célébrité awa, esika moko tolekaka sans ke bato bamona e tala Papa Liputa ye wana. Donc mwa barumeur moko boye ezoyo, toza bato ya presse, toyokaka yango. Eloko nini yango effectivement ezoleka na artiste moko ya kala ya mboka na biso, aza pe ti lelo tata? Problème nini yango ezoleka na kati na bino en réalité? Parce que ndenge nayokaki, selon mes sources, eloba bon, na confirmé te eza etoni te, mais en tout cas, selon mes sources nayokaki, il paraîtrait que Papa Liputa, style oyo azalaka nango wana, ayiba yango epa Tata Mobici. Okoki koloba nini par là? Non, wana eza na babuwara nango, babuwara wana eza nango baki artiste ble, wana eza na baroncharis, babiloko mosusu. Omoni, congolais aza na niveau, aza na défaut moko. So esi alie na ye soso, alie ngombe na épinard na fufu na semoule, abandi kocrene ma makambo wa. Parce que ngai, soki otali Papa Liputa, moto apesaka goût ya kosala mosala nasala, nasalaka lelo yaki comédie, yaki théâtre, eya na deux personnes. Batonga mona alanda bachemin na bango, eza Rock Bodo na moko atika biso, grand prêtre Mangwau mpe ya son âme. Baza bato oyo bapesa ngai suka. Tozali kaka shida, toza baza pene. Bato oyo bapesa ngai posa ya kosala mosala oyo eyaki grand prêtre na biso Rock Bodo. Soki otali kote, ozomona grand prêtre na biso akende, atika biso, mais tellement artiste akufaka te, obligatoire ozotangaka kombo ne fo azalaka toujours na mosala na ye. Ozomona grand prêtre Bangwau na machamo te, natanga kombo na bango clair. Ibongo soki ezalaki Papa Liputa moto aimita style oyo ya kotika biso ventre libanda, nakangi pan so na so yango ba moto, pourquoi pas mpe naloba? C'est choquant soki ocréer eloko moko boye oyo eza ke bato lelo baolobela yango ke ozwa yango mpa motu moko bo, soit que Papa Liputa, style na ngai ya ventre na style na ngai ya boye, na imito ba motu, non, impossible. Mais artiste, Eza ntango possible. kaka ozoloba eloko oyo, idée moko, eloko moko eyelingi eleki nga na motu. Mais à l'époque, artiste moko mpe azalaka à l'époque, ntango badokolos bazalaki na bajoli bébé epa Pepe Kale, artiste moko mpe azalaki wana mpe kaka mwa mokosi wana, ye mpe azalaka kotika libumu polele, bilo azalaka mpe kobina. Est ce que ye, ntango azalaka kobina bongo, ezalaka bainspiration? Nayebi te soki ozoyeba artiste yango bazalaka na bajoli bébé na badokolos, ye mpe azalaka kobina, azotika. Te, wana nga nayebi na ngai te, moto nga nayebi te, nakoimite te. Ah, d'accord. So ezala soi-disant soki koimite motu, seke fona yeba ye. En plus, koimite motu, Papa Liputa, nazala na marché mo. Pourquoi? Parce que natangi bato bapesanga mposo ya mosala oyo, ntina nasalaka mosala oyo, nafanda na reva bagrand prêtre wana, natala bango na bomona na nga depuis nazokolo, natalaka bango ti lelo nakoma, nakota mona yango. Bapesanga cours yango, eza bagrand prêtre, grand prêtre Bodon na moko aza tika biso, grand prêtre Mangwao. Na mashaka mo te. Bongo soki style na nga na imitaka moto na bien, Papa Liputa, ngai nauta na cachet ya kisorbo ebwa, c'est-à-dire prophète bisorbo na nolata nzambala. Ozomani nazoya na bagroupe ya bato, so te na bagroupe eske nalaki na groupe de réveil ya Mami Marie Hélène, so te na groupe ya Sinark ya président Caleb, ote na groupe nini, na banda kojouer na nkombo ya Mais Ebwa. Mai babarabas batémoin, bagrand bara babarabas balaki témoin bebeke Papa Liputa nalojouer na nkombo ya Mais Ebwa. Nde ezalaka kosala carrière, natali na bi non, par rapport ya vitesse age nde mama ekende yango te, parce que moto na vie, faut osalaka bilan, osalaka analyse, eske nauti na eske nazokende. Natali eske nakokende, eske nauti na bi non, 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 kokite na nga bagroupe wana. Eske natambola lelo na bando osala carrière na nga, naye na nkombo ya prophète du sorbo wana, olata nzambala wana, oleka na babaraka na bachaîne na biso lokola baawa. Et après nayeti kovanda na créer na bi non, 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 par Parmi kombo ezotangamaka te, parmi nzonzingi, parmi libanda, kombo efanda kaka te. Fo na créer place, nako créer sikoyo stratégie ya kotika ventre libanda, nalati pane. Mpo nazwaki ntango nafandaki, natindaki bacomédien, comédien moko te asala yango, parce que na macharmon te, même bamasta nanga, bacomédien bayebi bamasta nanga, bavie na nga, bamere na nga, bamama na nga, baya na nga, baleki na nga, bango tu bayebi ke papa Liputa, mama oloba o marché mo te. Eza ke bango presque bango tu baimita, bakuta bastyle wana. Yo sikoyo oinnova. D'accord. Nga sikoyo, c'est normal omona bana bazwa na nsima. Balanda mpe idéologie nanga oyo bazolanda, c'est normal parce que ngai na créa. En tout cas, chers internautes, comprenez directement que pour la question na bino, on a besoin comme tout na que non, Papa Liputa a imité moto, en tout cas a imité te, alors ça la observation na azu a innové. Donc les biloko moko ya ko encourager, mais artiste tokende dans moi sujet mosusu, parce que en tout cas excusez biso po tozio vraiment, hein, ezalaki vraiment programmé te que notre okutana boye, ozalaki na makambo ebele, ba tournage et consort. Mais en tout cas merci pour na accueil na yo, po toza vraiment pa na yo, obengi biso, ofungoli motema, en tout cas merci beaucoup. Relation nini oza nango na président na biso JB Mpiana? To eloko nini ezoleka na kati wana? Parce que mikolo oyo barumeur kaka, biso mpe toyokaka kaka bato ya presse, mwa litoi mwa nini. Siko éclaircir biso nanu na bandeko bazolanda yo, qu'est-ce qui se passe entre vous et le président JB? Na bien, bamonaka gravité na bonheur ya JB, so basala papa Liputa faveur. Omoni génération Wenge eya génération moko te. Ozomona ndulaki lelo, omoni ndulaki lelo, po bapesa moto avantage ya pasi. Nga na biso, biso sereno, toyaki ba trop jeune su makasi nde balobaka kibolenge makasi. Tomonaka baavantage oyo ba Wenge oyo esala bato. Génération Wenge epesi bato vie. Bakoso te, génération Wenge ekela bato mosusu bapotoka. Motu moko boye atelema ne kaka, aya ne kaka Maison Mère, soit aya ne kaka BCBG. Président papa JB mpe navandi, atali kaka, non, donc elembi, ofanda kee nanga mpe na ye. Bayaki bato baplaisir, mais ya lelo te. Ya lelo fo toka papa polia kwanga, okotoka mpo sui te. Batali ba moto aportaki bonheur na eloko to avantage, badozela moto bamoni ye mpe nango te mpo bapesa makambo. Moto akabila oyo tabakiselo un plus na vie, faut pas kosele service. Moto akofanda, tali mpe Chipo aza courageux. Omoni, soki omoni point bacourageux na Congo, soki baka ndenge nango ozabi première. Ebi pourquoi na biso bongo? Pourquoi? Parce que soki otali charge oyo papa Liputa alata na style ya cachet nango ya facile te, papa okozwa problème na famille bokilo. Omeka te, moto akovanda, tali bo, c'est tu me fou bien comment, parce que eza babiloko fo wala grand courageux. Makasi. Soki bazotanga bacourageux, nga naloba yango. Alors soki papa chéri afandi, abi non, Chibo azo risque vie, aza motu moko opesa makambo ya kofélicité napakola ye, ese nasali ye service. Non, non. Atali kaka, non, Chipo c'est un courageux, aza bagarreur, azopesa bato mosusu makambo, bato mosusu oyo eza ke papa Liputa bakisi un plus mpe na makambo na ye to moto afandi mpe botali ye mosusu baselinga faveur te. Mais soki otali, nazoya, soki otali soki bato ba papa chéri kosunga papa Liputa na eloko lokwa bagnole na voyage ya poto, eza babiloko moke. Papa chéri nga lebisi yo, papa chéri oyo mwasi oloba na ngai e ezaka bafami te, baficheli te kaka zali ngai mona grave. Papa chéri so ye mosusu baavion, so ezaka car na mpona poto, eza biloko moke ya babanalisité oyo nga mona lobaka. Donc si je comprends bien, papa Liputa aza déjà assuré na bagnole, papa Liputa aza mpe na mwa assurance moko boye, donc ce qui peut pokala mingi te, si je comprends bien, parce que papa chéri azo préparé baconcert, oyebi aza na tournée moko na Europe, donc en dehors ya Afrique. Sikoyo baéclaircissement eza te to otiki yango na suspense bongo, ou soit oza na eloko okoki koloba? TV eza radio te. Omoni, TV eza radio te. Nakoganga 1, nagangi 2, nagangi 3, nagangi 3, 4, soki solution eza te, solution eza te. Na audio nde nakomarche nanga ta mo nagangi, nayebiki eza nango audio, mais oyo eza visibilité, eza visuel, c'est-à-dire bakomonaka réalité awa. Mpona papa chéri, botya tembe te, akochange mpe station fi na seconde. Ouais. Voilà, on a l'homme qui a mis l'eau dans coco. C'est-à-dire, bolamu kaka tosalaka esa elekaka na persi te. Yebaka valeur ya motu, considéraka motu. So moto asali yo service, oyebi, nakopesa exemple ndeti ya napesa mpe mbote esika alivoi mabida file, moto moko bien apakolanga laka na ngai avant tournage ya clip. Jour na ye batukutani babali puta tosali ndeni planification nafandi vuama kasi kali puta zwa da station na yo direct apakolanga station na ye nzembo atire na bino nzembo atire natala namona euh, apakolanga laka ne cash bapesi nga liputa tokutana kaka mardi mais programme emodifie nde ekoma dimanche nabi mardi c'est bon prince nazwi kaka nazongi na ngai ekosala plaisir par plaisir kaka jour ya tournage ya clip na biso yo amoni kaka plaisir eleki na démonstration apakoli lisusu ozomona yo na biso yo c'est-à-dire mosala motu po asala faveur motu po akabela yo motu po afungolo makambo eza kaka volonté na ye eza mpe faut atala mpe service oyo orende kati na ye voilà ezosenga mpe baqualité wana ah. il faut mérite yango ah, oui, hein. parce que eza facile te bato lokola bapapa chéri bato lokola babina file na barang des jours baza nango n'importe qui asapproche euh, epa na ye soit ye asapproche pa moto seke azomona baqualité moko boye oyo oza nango mais eloko nakoki koloba eza motuna moko mpena il faut ozala sincère na minute oyo na monde neti ya théâtre toloba bongo à part yo nani pena na minute oyo pena ozo confirmer na minute oyo oyo aza en actualité oyo ozomona keno oui il fait du bon boulot bazosala boulot ne ya bien soki na fin natali voilà. parce que bacombele ebele babosana bango bien eza makambo ya avantage ya piston omai lelo monde na biso eza nini mosusu bakomponaka te omoni mpona koma papa liputa ya facile te mpo kabalo basabu papa liputa nazala sélectionne ya mosusu na batournage mosusu na baclip bato ebele bajournaliste balukanga eza nini mpona natiaki esprit na corps âme nasalaki commune te so nabe nasalaki commune kibanda natia esprit te mais lelo nazinga ndenge nasabe papa liputa te parce que cope oyo ekoma mingi mambo ya kitribalisme trop ekoma mingi bamambo ya bacommune ekoma mingi commune moko mosusu matete na bana matete sosi matete osangisi lemba sosi malemba osangisi limete sosi limete osangisi vito bana batonge bana bandala ekoma mingi bambo ya ya ba ya ba regroupement moko boye asala ba équipe soki sikoyo ba équipe wana oza te ntango ozobima komona ezalaka kipapa liputa tu vas féliciter yo parce que je comme otengama Ah, wana so na faire na biso ya moi ya théâtre wana kosi yo te ekoma mo équipe batala su talent mutu te mais batalaka na bango ki pire aye ki pire ki talent yaka na nsima or bato bana batalent mosusu aza na ye ma aza na piston te so babiso bababali puta nga so otali bafilme na na komara basite parci par là na bagag na na sa basite parci par là omonaki nasangisaka tout le monde ndeti mikolo nasepela na travail moto na azobosa mikolo bobo naye te so boyebi bobo bobo oui euh, bobo mikolo kikiola ye mwana kisengi moko asika c'est bon ah. ngai naza moto oyo nandimaka na ve natali bobo aza na talent oui c'est bon bobo mpe lisusu na kibasi mpe se contribue na role ya bobo voilà. bobo ana talent na ye sikoyo soki base ekotela mpe bobo te me bobo banga azala inapexi or biso sikoyo bapapa lipo toza batofu batya mingi biso bapoa mingi parce que biso toza na esprit ya kocreye esprit ya kopikola moko boyebaki ye ta na fond napikoli ye nakosi ye mosusu na filme na ngai nakosi ye mosusu na gag na nga boteli bosutuki e eh! nde nini akoti boye moto aza mystique favoritisme eza te ndenge baplace mosusu ekoma omona bazoki mpo nayebi te ata mwa mwa motuna mpena ya mwa suka mpo eh, le temps ndenge mobaki c'est de l'argent il faut to kata émission mais problème oyo ezolekaleka oyo ndeko obi makambo ba regroupement bato basala ba clique na bango est ce que yo mpe est arrivé déjà une fois na bainvitation ya bato lokola bamama olive eke yo mpe ozwaki ozalaki parmi badélégation oyo to okendaka okutanaki na ye to eza kaka bamanigance kaka bon ngai ekuta ntango nazali ekuta mpe na kini te ekuta ah, tozalaki libanda ya baproduction na bagabon na bapoint noir babraza tozalaki tokende baspectacle moko wana meme nga mpe namona nanga mami napesa mbote esika ali mami okay. mami mama di mama napesi ye mbote ngai no naso grâce okuta na ye te oyo oh, eloko mwa asalaki boye bono nazwa grâce okuta na ye te mai nayebi ke mama di mama ntango asalaka bamakambo na ye azalaka pour comédien tout aya na ye ezalaka nde makambo moko nde esalamaka na kati wana aza mère oyo apréféraka biso trop bacomédien alingaka biso trop atya na ye te oyo nalingaka te nalingaka te non alingaka nde tout le monde ntango asalaka baévénement ya bakinga kati abengisaka bacomédien aponaka nde motu te aponaka nde journaliste moko te ezalaka kaka bacontre bolema babowara bacurtus de blé bapegnolicité de clinks hmm. barencharis nde motu basalaka babiloko wana omonele ekoma makambo ya badivision et après omoni nyonso to wana eyano bafutilité vanité. Eza babiloko moko te, inutile, ça sert à rien kocompliquer moto, compliquer mosusu boye. Totyaka biso na biso. So bapesaki mbongo, olie mbongo esila. So bapesa écart kaka yango mpo otutela nango mosusu mpe na nzela okufa mpo tiki nango, so te tutela nango mpe bebi vanité. Oyo eza important, eza nini? Tozala bomoko, tofungolaka DG. Ozomona yo mona nga na bacombine tout ma mutu na mutu oyo mpona bosanaki yanga mapasi magaza masala, tosene babongs, totangi na ye, tosengeli bagroupe moko bakaleb masala ngai pede nada mastor ya nde vraiment. En tout cas, soki bacombine tout na Congo, bakoza esprit lokola ya mastor pede nada nde tokende liboso. Osanti aza mutu oyo apansaka che. Ok, aza ouvert. Apansaka che yo moyalaka na vandi mpe papa liputa oza wapi, mon frère, oza wapi, yaka boye chaud, boye chaud. Omonaka aza na esprit ya kaka te abengisa na tournage na ye. Kaka te po abengisa na tournage na ye eza nini kaka mpe soki bavantage mpoki esengako, esengaka bacomédien bamérite mo eloko mo ya bonheur. Fa tala mpe bato mosusu oyo mosusu ate funa benga mpe liputa, c'est ça. Ça ne sert à rien ya kopanzaka baéquipe banini bali mpo nalobi ya ngai nakozwa tranquille na comédien kingandi to nasi tranquille na mayo, napesi mbote esika ya lia mayo. Film moko so nakombaki te, nakombaki te parce que nga biso bato napesa exemple ya site okombo nakoma mare nani. Mama nana efi. Mama nana fille, mare so papa liputa asela bagagisela bafilm. Mare akozala deux comédien mo mpe préféré akoyebisa mpe ngai. Ata pa nga mona otya bato bato bacomédien yanga mpe ngai mpo osepela mabala papa liputa parmi bazosi mene obengisa tielanga mpe mwa deux personnes mo mutu mo mpe azanga te. Wana ezalaka obligatoire ya mokolo site ape na partenaire mosusu préféré. Nazo comprendre. Esali sikoyo kenga so na bebe na mayo, eza ke so na bebe na ye Ekasi. Omai te ke soki sikoyo banda mare esika ye te nani yana tya mpe ya mayo. Otya ete kasi ebebi. Nabanda koloba ke aobela so ata na voyage nde balobi nde bato mosusu baloba ya biso babali puta aza wa te, babali puta beli. Babali puta ana voyage, babali puta a esimba te, anga apréférake te, ye préféraka nga te, me nga na préféraka yo. Ah, ok. Nga C'est préféraka une yo. bonne chose. Sikoyo papa, question na ngai ya suka avant ke oloba babilo mosusu, parce que baquestion mosusu mpe nakoki kozala nango te, osa yo moko ozala na eloko moko ya oloba, mais question na ngai ya suka avant ke tosilisa émission na biso, balobi papa liputa kisi na ye eza eloko alataka na kingo. Oza moto ya bakisi papa, mais artiste, balobi eloko na yo olataka na kingo oyo yango wana babi kisi monene. Donc oza moto ya bascience, moto ya pentacle. Sikoyo yo okopesa réponse nini na bato oyo bazoloba mpe balobaka bongo? Elongoli pute comme sous chaînette. Ben oui. Seke tubu kosuba oloba na ketch, tubu kosuba oloba na nga ki na nsima. Mosala na biso toputa okomisaka kaka. Donc nakomisi. Alors mpo na biso ke eza kisi, ouais, c'est bien, c'est bien, c'est bien na bato balinga yango, parce que na vie même, na vie na biso bonde tonga na mokili oyo, faut ozala esika otelema. So osambela catholique, eza dur na catholique. So oza chrétien, ezala sala. So oza chrétien, mpona conclure na mokusa, so oza chrétien, zala dur. So oza moto ya islam, zala dur. So oza côté ya Simon Kimbangu côté ya kifétiche, zala dur. Mais kozala nde na katikati te, parce que yeba esika nini otelemi, mpo mokili oyo bakangi baboyi. So oza na espace to bongo vie na tuka wana okoumela te na mokili. La vie, c'est comme ça. Or nga papa liputa naza boye rekema fi, naza mope se boya bisika nanga kingo, naza nango fier mpo na mope. Mais nga mpe namoni na nga, namoni eza eza naturel, eza croix ya Sikoyo bino bolingi biso nyonso kaka tosambela na ba babengo Na basecte na bango. Na de réveil, bagroupe de réveil, c'est ça. Parce que biso bamopede bobebisa ba réputation kuna. Nzambe alaka te oyo balingaka kaka to wana séminaire de 24 nguba nini, balobaka nini, 24 nini. 24 jours de jeûne. Bango balingaka bongo. Nini. C'est ça, non? Lokola biso bato tika na mope biso bancor, c'est ça to mérité, parce que lokola nga papa libuta na ndimela naza Nzambe akufi na ekulusu na na pana nalobaki kuna ozwa su ntango osala yango débat te, parce que mwana ayibaka na mwana soki bilo ebungi na ndako oyo asalaka débat ye moyibi. Omesi oyo ebungi na ndako, mwana omonaka ngai te, ngai te, ye de voleur. Kodéfendre yango mamakisi, sinon défendre yango très maloi ya solo. Nakoma na baniveau mosusu oyo très bémission nanga mosusu bayamba ngai, nakoma kondima. Mama nango ndima, oui, naza na fétiche, oui, naza na fétiche, mais façon d'être na nga na comportement na ngai yaki motema mabe. Mosusu bato bamonana, bomonaka te. Ya na bacomédie mosusu bamiti ya mabe, bamisusu baza na bacomportement kindoki ya life ya bango, bamonana te. Ya biso babali puta basantu boye, ola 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 diela sabaza. En tout cas, merci beaucoup, artiste. Nayebi te liloba na yo ya suka ou soit eloko moko nalobi te, nakoki te koloba to yo obosanaki oloba mpona bafan na yo. Nayebi te soki eza nini. Daya na bambote na yo mbala moko, esala ba Mpona bafan na ngai, lobo na koloba na bango, Papa Liputa, bondo kosela ncoto, bando kosela luketo du chien, c'est vide, luketo du chien na ncoto bazogonflo na nord. Mais oyo nde esili, eza chanson promotionnelle na bino. Bondo bozali na mpe besoin Muyaka yibi ntaba, Muyaka yibi ntaba, sesili wana déjà. Dimanche bazobwaka yango partout sur audio, parce que préparation nanga clip eza dimanche wana. Foto tourna clip nango, mais audio no baobimisa yango parce que bato bana nzala Muyaka yibi ntaba. Bali bayoka Muyaka yibi ntaba na sens nini, bocomprendre réalité. Babi place Papa Liputa asalaka, place Papa Liputa alekaka, place bila tikeke lembo. Babi awa bazozwa bagage ya suka, bagage lokwa banoko moto wana ezala sur biso. Tolanga kote osimisa telemi awa, nga na telemi, ambulance atelemi, anada atelemi awa. Babi toza mpe awa, noko moto, bokozwa bafection mpe awa. Na planète. Na planète na fille, omona po Papa Liputa place alekaka, place atika bilembo. Obligé. Donc bilembo nango bokomona mapande kokita awa, banada bakokita, bamama Ida bakokita awa, bokomona équipe tout complet kozala awa. Mare asola kaka, tofanda awa, mare asola kaka na bafilme bien po motu nanga esalaka ngai naka différent na bango. C'est ça quoi. Napesi mpe mbote nanga na tout le monde balingaka Papa Liputa. Site yango oyo tobanda na site okala. Ah, maman Nana et fille. Kala. Papa Liputa, eh, na le Papa Liputa, net tanga artiste to sala ba répétition ya film moko, malheureusement ekosalama. Mo ba contretemps ya zalaka papa na ngai roi nga prince. Mais tango koya akozala, en tout cas c'était très beau. Donc continuez papa, continuez. To banda chaîne okala, to banda chaîne okala. Donc déjà avantage ezwa na chaîne, bo s'abonner, bo s'abonner, bo rater ba noko moto te, bafonction, bagag, genre baépisode, genre basérie ezala nir par ka na chaîne oyo. Sadi bagag eza basérie, bafiction, koseka gogo na chaîne oyo, bafilme bien bozwanga awa. Bosabone, sabone, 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 sabone bele. Oza parole ya Baba Lebota, Reggae Banquette Oliver Mando, arme lourde, Vodour 555, arme Blaise de Chaplin lai. Napesi mbote na nga na Mamadou Aricho ya Bibi Chamala, Aigle Jaune. Mbote na nga na Eric Mandala, mbote na nga na Beda Chou, patron bogos. Mbote na nga mpe na honorable Junior Limalembe. Omoni mosala batikeli yo, bato bayaki na bapolo, bato bayaki na ba 3000 francs, batiki na bango ebala yango. Donc tofotaki bango mpona bapolo na ba 3000. Omoni ebale batikeli biso, c'est-à-dire osala ya yo, osala ya bango, osala ya yo, osala ya bango. Quelle charge! Sala kaka Junior Olelo Molière, mwana papa Molière, Junior, honorable Junior de Malemba, que Dieu te bénisse. Napesi mbote na nga na tout le monde balingaka l'homme du pani regmen ngai eyo. Que Dieu vous bénisse. Bosabone na site na nga, botalaka bapapa Liputa TV, Bad Sorbo TV wana mpe basite na nga. Que Dieu vous bénisse. Napesi mbote na nga na Bolobela Swag sans polémique. Super mec. Kosala baémission mosusu, ntango osilisi kosalaka émission, ekoti na chaîne na butu lobi, convocation ye na ndako mpo baquestion moko bakopose, baquestion moko bafourré, baquestion lendotike, c'est-à-dire baquestion ekokoti na prison makala, mais ozomona baquestion ya classe tout sert natoki te émission tout. Napesi mbote na ndeko nanga aza na matos, oyo asimbi caméra, réalisateur Rodrigue, réalisateur aswago osanti douceur tina matos, mwasi nalaka l'aise. Napesi mbote na tout le monde. Napesi mbote na Guy Moshwepe, ya Guy Moshwepe. Donc ya Guy Moshwepe ndebe sorti ya moi Moshwepe. Bon rétabli, bon, bon rétablissement nazoseka, bon, bon rétablissement. Napesi mbote na tout le monde, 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 tout le monde. Mama Clarisse Bachika, mami maître Kadecho Septième Bagari Yambishi, tout le monde, que Dieu vous bénisse. Ozela babi bientôt Muyaka yibi ntaba. Muyaka yibi ntaba. Déjà ezobima. Merci. Clip yango mpe awa, ndenge clip esili, bomona. D'ailleurs, d'ailleurs, ekosalanga plaisir soki nazwi invitation mpona kofigura te na clip mpe tokoya tozalazala. Après juste biso tolinga bongo ti mwa suka ya tournage ya clip, toke mwa quelque part, mwa bapartage ndenge esala kaka. En tout cas tokozala wana. Merci. Totya nabike mare bazokanga. Obligé. Mare Muyaka mpe yango wana déjà clip ya Muyaka soki vide naoya nango awa, clip yango eleka mpe na chaîne. Napesa ma pardon, bika mère osola. Mère wana, mama aza mama ya Nzambe. Mosali ya Nzambe. Nabika kobenga soma opesa papa Liputa contribue na clip. Merci mama, Nzambe apambola yo. Ozelaka mpe na batournage, merci. Ok. Merci beaucoup. Comme on le dit tout le temps, tout est bien qui finit bien. Bino bomoni ambiance ndenge ezalaki. En tout cas, eza vraiment grâce, hein, ya kozala na bato lokola baartiste ya boye, parce que tozwi ye vraiment kaka lelo na sololi na ye, kaka lelo apesi biso temps tosala émission oyo. En tout cas, bato ya boye, soki bango te nde tala kaka bamisusu omona babengo boye fier, parce que nabengaki bamisusu basalaki bafier, mais ye étant qu'artiste oyo ayebi importance ya presse, ayebi mpe importance ya promotion. Donc tala lelo ayambi biso mpe, biso mpe toyambi ye, nyonso eleki bien. En tout cas, je profite pour saluer notre maman, parce que eza grâce na ye, maman Nana Efie. Et puis continuez à vous abonner na Planète Nana Efie, vous ne serez jamais déçus. Ezalaki ya bino super mec, invité na biso ezalaki Papa Liputa. En tout cas, nyonso eleki bien. Botinda basuggestion, botinda bamessage na bino, et puis na moto oyo aza na mposa contribuer mpo na Muyaka Yibi Taba. Taba, bocontacte biso mpe kaka Papa Liputa azali wana. Esala bien plus 243. Monanga WhatsApp plus 243 89 66 75 222, 089 66 75 222. Bocontribue kosala bien na préparer clip ya Muyaka Yibi Taba, bocontribue kosala. Ok, merci notre artiste Papa Liputa. Donc voilà, nga pe na profité pour na kopesa mbote na mon ami privé Eric Kenzo, donc en direct pena na Ngaliema kuna, na pesi Rodrigue oyo aza na sima caméra oyo sabino ba plaisir oyo mbote, puis merci na ye po na temps na ye, parce que aza pe na makambo ebele biso nyonso, mais du moins tosilisi mosala na biso kitoko. Merci lisusu na mama Nana Efie, kolemba biso te, biso mpe tokolemba yo te. Tia kaka poa, tala ndenge makambo yango ebandi. Soki Papa Liputa déjà amonani boye, seke bato misusu mpe bamonana, mais bato mpe bamonana bazala na volonté na motema malamu lokola Papa Liputa. Artiste asolo nde azalaka boye, humble et puis aza ouvert. Donc voilà, bino moko bomoni déjà simplicité na ye, et puis azoloba aza clair. En tout cas, merci na Tracy Osefe en direct na Belgique, na motema na ye Zazika Songo. Merci na ministre na biso ya média, donc notre ministre Patrick Muyaya. En tout cas, Nzambe azala na yo. Merci na groupe na biso ya WhatsApp oyo tosola makambo ya kitoko, bosolo na bolingo. Donc groupe wana eza na makambo moko ya kitoko, donc makambo eza bien. Tokutani prochainement, tozozela basuggestion na bino. Soki Nzambe apesi biso lisusu ngonga, tokokutana lisusu. Mais en tout cas, merci beaucoup, bye bye. Nana Efie asungaka bademini, Nana Efie esungaka, kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e, bosabonner trop na, bosabonner trop e. Na Planète Nana Efi. Bosabonner trop e. Na Planète Nana Efi. Bosabonner trop e.